Bonjour Bandeko Balandi, chaîne Nabiso Kinshasa Balabala na YouTube. Merci beaucoup pour votre fidélité na chaîne Nabino Kinshasa Balabala. Merci vraiment. Ndenge bomesana kolanda biso, ko s'abonner na chaîne Nabiso Kinshasa Balabala. Vous allez à bel et bien na commune Lingwala na Bovan. Toujours question de puiser les informations, toujours question de faire des recherches à propos de vos artistes. Tozana Toroyamba Batumoro est très important. Toro ba lisu héritier Watanabe pe mato inae. Donc bato bazalaka na ye, bato ba vivara na ye. O bazalaka vraiment pene ya mokonzi la Gogan. Mystère Tembe, donc moto Tembe ndeka boye. Tokozala wana na Liverpool, tokozala wana na Héros, nde bango bakomeka ko expliciter ko limbolela biso en quelques lignes d'actualité, ndenge nini fonctionnement ya mouvement la Team Wata. Donc votre a toujours branché yango na moni ndeko nanga Flori Cash depuis ba mikili na moni Kelor Kalao na moni Giscard Bomoni mon vieux Giscard Bomoni a Beni Mokulu. Donc makambo zave na ngale kembela na mikili. Vous allez toujours branché connecté toza wana na bino, on est toujours ensemble. Moi je ne vous lâcherai pas. Scarla Mayas. Kaka ndenge na ebisa kibino nos très chers abonnés. Toza wana liswa teza awa litoi na eza awa, donc bato bazalaka na ye bato bakopesa bino information concret pe vrai ya la Team Watana ye moko mokonzi la Gogan mbote Liverpool mbote Héros. Ouais, Kinshasa balabala yango yo na kati ya fief na kati ya Bovan ezwaki mwa ngonga pene bele fale toya na siko to na terrain to moni bino boni basango ya la Team Wata orchestre. Ouais, la Team Wata peut évoluer. Vous avez dit toujours dans le studio, préparation toujours, il y a générique, il y a mi-ange, mi-démon. Vous avez Nawana, mi-ange, mi-démon, onde album au bana mokili mobima bazozela au penate au betilande c'était yangwana vraiment mi-ange, mi-démon toujours puissant. Goga Watanabe motuna tembe toujours likolo depuis 2002 tilelo. Asara makambu izali bana poto bana partout dans le monde. Vous l'album la mi-ange mi-démon yangonde makambu. Ouais, bana poto bana mikilika nde bolandi Héros nenga zokoloba ke yangonde makambu siko poto ko ba koya pande kuna biso Liverpool mutuna o ezaye Liverpool toyokaki dernièrement bangongo eleki ezaki na mwa nombre abatu o balongaki na kati ya la Team Wata on a bien notamment Arnacle ambulance baza mwa sélection, mais il paraîtrait na kati ya sélection ana bino pe bozaki mais lelo bozongi na la Team Wata. Motivation na bino eza nini? Est-ce que Wata prometaki bino quelque chose to bozongi bomona kaka to sali mauvais choix esengi ka tozonga to ndenge nini? Expliquez ma motivation na bino bozonga na la Team Wata. Bon bana poto bana monde entier partout dans le monde nous a Kinshasa balabala chaîne à makambo donc je te ba chaîne à makambo pour nous banda pena no bo sommet ko sana ba mbote na bato tout boza ko tapoto wana Normalement besi mbote na fina nga Chims Kabengele la mère de la thé 4 palais na Kinshasa GB Yolo commune Kin Lingwala besi mbote inspecteur Bunto de la Boursi mwana moke na makambo na moi signé la pembe mwana bofa besi mbote la vie na nga dodo swadi na Londres et Lilingia ya nzambe na mère na biso harmonie tsunga na tsunga pona ko banda pena basango biso ne to sala de new style. Bon biso ne muto to rassembler baranake na ba ambulance ndenge boyebi bana bino nde ba fondateur biso nde ba cofondateur ya new style. Le makambo to sala ga ya mutu e pesa ga makambo onde to makambo yango to sangana na bana mai to sali bo to monike banti valeur ba ina kati. Bon au moins temps bosali eloko ekotsaka mbongo bozala banti valeur mutu mota kolinga Kinshasa balabala évoluer non kolinga te roka sa de évoluer Liverpool évoluer ko batu ya bongo nde tozali na bango temps biso to fan total to biso ko na minute yo boto tika grande entreprise. Bon poto ya na pétasse oui to tika la Team Wata poto ya ko sala news ko news style. New style c'est en anglais. Tu appelles ça comment new style de Roka ça donc je vais sous bon son. Pour une affaire fixe, il est dans le bar anglais.
yepi mutaki mutamayele na biso yende to panzane kota new style wana yenda na ba diplôme ya likolo motivation iloko nini epusaki bino kokende kozonga motivation eza wata promettre bino bambongo bakarto ndenge nini otobi yaza moto na tembe asilisaka tembe totalaki avenir moi la team moi eza orchestre ya avenir totalaki na moto na tembe na bambulance na bampaka wana tofandaki mpena tosali analyse à vie na age toza nango na baage oyo tookende biso mo tobeki te po tozonga na team wana po tozongi na team wana tomoteke toza lese tovivre mi-ange mi-démon ezoya ezaka na force apresenter ezobenda kaka ezokoatire kaka po avane orchestre eza kitoko tosisaki ba générique ya Bercy ya mwana animateur ya monene moto aleki ambulance wana na kunzado Bercy mwana grand animateur ye moto abwaki na mi-ange mi-démon puisque déjà mokonzi asisaki na mikili ndenge azonga mikili eza mpona abwaki te posko abimisa nde po bientôt atobimisa générique. Merci beaucoup Liverpool bana potoka nde boyoki Liverpool ameki kopanza a expliquer que ezalaki kaka bango balongwaki bakreaki makambo etake bato ya makambo bana mai mpe baye me bana mai baye na esprit ya bavire esprit ya kobebisa inusa omoni bana esprit ya bavire wana natikali nango esprit ya lutengu bon esprit ya fiafita tobatina bavire kobebisa che kolinga te baninga bamata escalier donc ka ndenge explike bayaki na esprit wana nde bango mpe base révolte bamonike te totikaki mpe esika moko boye oyo tobandi ozwa mwa kwanga mwa lipa tozongaka wana mpo koto badistraire biso me balobi mokolo kombo ye yo aza awa hero mokolo kombo new style balobi ye nde moto apesaki ndusa idéologie inspiration na ino ya ocrée eloko wana kopesa kombo new style eutaki na wapi hero moni faut pousser na moi moke ya caméra parce que naza na baagressé yanga na tout d'abord te tokoma wana towana information tokoma wana idéologie tona posa tobanda nano ebandeli mpo bana po tobacomprendre pena kote motema mabe yango oyo uti kombo new style eyaki vraiment natalaki baparamètre tout esaki mutamayele moto abwanya moto ayebi anglais koleka bango tout nde bazalaki wana moto aleke bango tout na kokoma na kotanga c'était moi hero kazadi natali nazwa likanisa new style po bando proposer bakomo ono amo baproposer moto molambi amo baproposer centre amo baproposer moto alichette natali comment bato bako réfléchir te mpona opesaka kombo natali nga un anglophone bon moto mo asololaka bien playboy new style bato ndenge elakisi nouveau style donc mopepa sika natala baparamètre Congo musique eza nango baterme surtout toyebi yango ndenge ebetama viva la musique wenge musique c'est du déjà vu nakangi to na bula bimisa eloko moko boye oyo komona te na musique ya Congo yango baite new style pour arriver wana kolonga na bino new style. Ça vous a créé énormément de problèmes pour qu'on se les dise. Information à la source. Ça vous a créé vous personnellement des problèmes, héros, Kazadi. Ça vous a créé vraiment des problèmes. Vous avez été agressé par Mpaka Lingomba, un de vos confrères. Vous avez été dans la team, vous avez été dans la new style. Mais quand on a vu le point nini héros, mais Mamoudouti n'a niveau à agresser. Est-ce que vous avez un problème privé personnel dans Mpaka Lingomba? Expliquez-nous pas. Le problème de la jalousie. Donc il y a qui place moro boto de saïd mystique, vous avez place moro d'agi, vous avez une sombre. On était dans les noirs. Dans l'obscurité. Ouais, ton nom mon futur na biche à la beauté. Donc on voit ma kanisa bien. Donc non, mais les alliés wana, il faut toujours avoir ma boca totoli no moto na tene. La Bogan. Force. Yende mutabali sakabatu yende mutamata bavion ina pesa kabatu bavi yende atrasa kabavi ya batu nebite tozonga na biso tant tozongi tozonga ya okonda mon cher tozonga pene ko ya okonda juba yamba biso na la team na répétition batu tout bon le bokondi boye pourquoi héros baby héros yini na biso donc tokena place moko boye ya salité place moko boye ya loyenge ils ont promettre le côté ya loyenge eloko ezalaki na ngoti tant tozongi tena tozali na bovacité mai makambo ebele toza nango donc mystique yo oyebi kuna ezali nango na makambo te
mbisala na parce que mai etiolaka ye mo ete babimisi bord esali loko ebimi te bord na bango na esala bango bien eza nango na poubelle so filme omona nsima bakar kuna poubelle mo ezali wana générique na bango efanda nango wana nansela kaka kaka na benga kaka kar ya King Bopeto po mikolo babi King Bopeto fo Kinshasa Chantini Ngobila le gouverneur Mbaka Chantini yo nde makambo Kinshasa fo ezala propre dans erreur au logota poubelle wana place na tcha générique na bango ekobwaka yango eza salité tala makambo boye nde toyeba lelo na Congo depuis na yeba ba leader depuis na yeba ba noble bazala président Daniel Massaro ba PDG tete na maboko bango to atonga mulai na lingwala akomisa biso ki bandeke to la rali likolo zoazo siko yo ya komero oza noble te tant que yo ba oza noble bunda na nzela te jamais noble senga ba mbongo na nzela te noble la lipa na moma na nzela te hier j'étais agressé hier nazoki na soma crédit quand on est là na soma crédit moi WhatsApp moi nini na bana kotambola na koti kabinda na yeba pété na otambola na kati makadam na mora mutu moko kiti na kati mutuka abeti ngai eloko na mâchoire mana poto bana ni Charlie Pakalingomba zanga kikani pour azaka pe na passeport angola na double nationalité na passeport na angola ko Afonso Pedro papa na biso deuxième bola leso na makambo na makaba crime so salema na mboka déjà ba bookinga de amini mutabongo vraiment boti kele nini ana double identité na Congo kota Congo ndenge nini asela ka passeport nini na Congo bola ni la biso na makambo na tant nazo katsa prince bana poto bana Kinshasa na katsa prince non kaka betinge loko mo ala mâchoire wawa na minu eza obuka langa la kati na kati ya rukala tomonaki ouais minu na kati za kobuka na ngai dans un rendez-vous na ba 16h wana dentiste na ke de komona il faut bala ni la kota scanner pour na ebi minu za makambo belé ko be sabe makambo non na mona noble bunda na nzela te non na mona noble ya bongo te noble sanitaire za la raté wana pena to boya ngo musique ya Congo e baby bokote si bo soto na générique na bino ya mabe na plus ça bino chance te oyo tena full on a tena la full na sa kara King Bopeto leka et que no boa kango dans bozan na bino lo côté générique na bino ya mabe e yo kani pété biminete ka bimité tozo kaka ti lelo innocent tozo kaka ti lelo bina filé bozan na bino lo côté donc makambo lo bezate mais na ko lo belo ko ko po biso ngana za catholique voilà tant que maman Maria Take mwana mama Maria moi lembo bana mikili zanga kikani randi mbeya simbaki ngai na nzoto buki ngai minu mama Maria nzambe ya Notre Dame nzambe ya Saint Laurent mama na la succès la ngali kamo ya ngana yo sala no vi milama ya pio zala ki yankika ko zo sala oyo bibenga noble otano faux noble o kon s'incliner lisusu okozwa eloko te na miziki oyo bandi carrière oyo eloko okozwa te wana ngam na walakela bino okozwa eloko te mama boko zéro soki ngai nayebi chapelo te soki mama oyo abota ngai yebi nzambe te papa abota ngai yebi nzambe te otushaki ngai sala vie beta musique esimba oluka ngai merci bana mikili bango kuna fata ba donc balala Kinshasa balabala makambu venanga Giscard Bomoni apeni mokulu balobi makambo ezali Yannick Tunda Lucien Kalonji Gina Kalonji donc Yves Yambongo donc batu bazé belé Aristote Moulenda na Canada pe nanga kalate na kin donc makambo eza ve kolina ngai eloko wana donc ezala tozongeli Liverpool lito ya Gogan ya Watanabe mais lisolo nanu ya je ne te lâcherai pas eza nini livre yebisanga ko Liverpool lisolo ya je ne te lâcherai pas jusqu'à ce que soki ndenge nini to banano awa on a appris que l'artiste héritier Watanabe a été arrêté. Est-ce que cette information elle est fausse ou vraie? Bino nde lisu na lito inde ba bopesa biso information ya solo ponga naza confuse na oyeba te. Est-ce que moto na temba za na résidence na eto nini bana poto bana Kinshasa balabala oto na bova biso bova to ba bo solo a pembe na Dev Kalonji
na Lucas Kalonge bana bana bova bana bangolo famille ya likolo bato mayele mon biso bova tout entouré na bato mayele bova ton système structure de bova structure et bien okuta ba jeune ba saka toujours bopeto bato tout ba sokola na ba douche na ba urinoir donc tout ça calme mon masolo na ba beteli bino masolo tout boyoka c'est du mensonge et mon ton atembaza arrêté ça le kuta on a mouillé le samedi tout ça l'aise donc non monsieur de ça l'émission bon c'est d'orchestre qui toko nous a vraiment très à l'aise tout peut arriver tout ça bah tout on a osé les cas tout peut arriver zambi nous la biso a dit ma peine à ma lame bato mokili balingi toujours omonenge kisi ça balabala bo balingi toujours yo souffrir balingi toujours Dev Mata souffrir balingi toujours Lucas Mata souffrir so omoni ba jeune mana bo fa mazaka bien bango l'histoire qui fait fita banyongi donc on a tembe les mag makosa nous soit toujours en paix et tranquille bato tout bossa bo mamno no zokende tout ça toujours na kin toujours évoluer na ngolo nzambe musala biso to sala ra yango bana poto bakosa bino te sikoyo Liverpool tokendaka to évoluera sikoyo yo ntango olobi ke makambo wana eza lokuta nous on a vu une vidéo qui a circulé dans le monde entier moi-même personnellement Kinshasa balabala to regretter nango mais sikoyo ozobisa biso ke c'est donc naozanga ko makambo oloba vidéo wana eza lokuta to eza yete eza montage eza after effects photoshop to ndenge nini nayebi si oke tout peut arriver o nga na lobi ke mpona oyo lobi ke aza arrêté moto na temba aza arrêté te nayebi si oke tout peut arriver toza bato to na monde ya telefone to na monde ya bandroid erreur se esalami ntango mosu eza erreur na ngai bato ya mokili bazwi bali babakisa mafuta na pipi na moya bagravise yango po mutu to asala mabe mutu tu akwea na mutana donc on a roloba pour na ba mama bino mobota biso mutu alinga netinga bo na kolinga tina sa mama na ngama be netinga bota na mois de mars na kolinga tina sala surtout mois so na viwane ndenge mo pe na nga na mois de mars donc ba mama tout le ngonya na bino mobota biso respect d'abord na ba mama mais bon comprendre que bato mokili balingi biso to vivre te moto na tembe toujours en paix moto na tembe toujours na système mi-ange mi-démon nde tolobaki album na biso mi-ange mi-démon eza déjà en paix et tranquille toza tranquille tovivre benga nero toakana actualité ezaka moko bayaki koagresse masala ngi kokasadi international mais serviteur livre s'il te plaît moi quelque temps pour un héros par rapport à la question par rapport à la vidéo où est circulé na Kinshasa dans le monde entier il y a Gogan Motona Tembe moi liloboko lo banini pour nga kuna ozanga maloba no ba tende ni no tunelo ngo mais courage ka ya kimobali yango na tuni bon moni na miso yo ngapi na ko poser question ka moko o répondre normalement ngande na bikete na yebike yo lo ba téléspectateur na nga o rappeler ngai pe poser question ba téléspectateur bana poto bana batu nyonso tu o te ya mokili toto lino moto na tembe a préparer album comment on mi-ange mi-démon merci simplement moi ouais merci au bon mona ki wana zo circuler za la ngaba ba démon ba démon nde ezo circuler zo kanga ezo sala succès sikobo c'est la tongo tangu ba ange ba koya nde bo comprendre que c'est tout simplement lui kaka zaka ka hérité watana bim kazana maître ya musique congolaise maître ya bani ba tout la musique wana ezo comprendre donc eloko na roloba ba mama bo excuse biso azali mutu eza payé te ba jaloux bazali bimo na musique mingi tambolaka ba jaloux bazali balinga ba salir komo na ye bazaka balaka ba jaloux na ye ba yi soki ndenge nini ba publier ba photo bino rolo ba ponga na jusqu'à présent na tali yango kota mabe azaki agressé azaki na hôpital mino azaki obuka la ngai na ndola na mo ba soin na pe na mo ba video yango te na yokaki kaka mais elo na kolo bakaka soki bato basiliki na kopesa kaka bamama bolimbisa balingaka na bango mwana mobali wana héritier watana bete eza bajaloux nde bazosala makambo ya bongo mwana mobali ya bato azalaka nde calme aza du makambo nyonso tout bien balingaka basalir ye tellement azalaka likolo yango ozomona balingi bakitisa ye yango tomona mpe lelo na innocent mati
trop de ozomaka jaloux bato na baveku to bana mbongo kolekena bato basila kala bato basila kala komona bango yokana na suku te bazozaka baétouffe ye toza na monde ya musique ya Congo balingaka moto merci héros merci bana poto bomonaki wana eza yango badémon mi ange eya kosokola makambo expliquer bana poto donc kaka ndenge héros alobi wana eza badémon kaka ndenge ye moko kaka nalobaka mi ange mi démon tout simplement moi koyo il paraîtrait pe que contrat na ye na David Monson eza résilié par rapport ya masolo oyo wana toyoki est-ce que eza vrai tete wana moni makambo ya héritier na David Monson wana donc wana eza entre eux eza motu moko te na groupe na la team ayebi masolo David Monson asona wana pena biso toyebi yango tona entre eux bango mibale nde bayebi à part na team na monde motu moko te David Monson asona héritier. Donc, tu peux répondre à la question. Je ne pense pas que David Monson a reçu un acte dans la vidéo. Au vidéo, on a Ivoirien, pas d'Abidjan. Tous les enfants d'Abidjan là, donc c'est Kinshasa Balabal, on est en train de vous parler. Il y a une petite vidéo qui a circulé jusqu'à là, on ne sait pas comment l'expliquer aussi. Mais vu qu'on est en train de voir la figure de notre artiste, votre artiste que vous aimez tant, Héritier Watanabe, les produits de David Monson, donc ça choque un peu, mais c'est la vie, c'est la vie. Je ne pense pas que David Monson c'est pour l'anango. Mais si vous avez mis Ange Mi Démon, la sortie de l'album, c'est pour quand? Et jusqu'à présent, il y a Moko Mokonza Mboka. L'homme a mis Ange Mi Démon dans la police de la date. Mi Ange Mi Démon, on a mis les gens dans le calme, mais pas la clip, pas la Moko Mokonza. C'est l'album La Bino. Pour le moment, la copie s'est datée parce qu'il y a une information qui est normale. Comme tout le rabat, il y a le bâti. Le directeur à marketing, grand frère en a Dadi Mola. Ah, Dadi Mola, chargé de Maramou. Dadi Mola. Bon séjour, on a de Dubaï, on a fait un mot de belé. Singa famille, ben la mécata n'a raté. Les mains sales, ça s'élève et ça se lave en famille. Toujours ndeka balobaka limbiso za grand frère limbisa pena yo yebi ndenge zalaka tokomi évoluer bandeko nanga la team Wata ça a été toujours un plaisir ya ko recevoir bino moi ba contact na bino moi liloba na ba fan na bino na ba po balingaka bino ndenge bosala ka misala na bino quoi moi liloba bana poto baza kolanda bino quoi donc na kotikela bino pena quoi liloba na biso asukaka new style bimisi na générique na bino esimbite boza solo bana na pakali ngomba sola nien sola mapeka brosaka te oza moke libumba nien libumundunda faux leader oyokotake héros na nsima oyokotake héros na nsima mais leader na bango nde mpakali ngomba leader na bango nde mpakala sikoyo oyo abundaka na nzela leader abundaka na nzela te leader abundaka na nzela leader ya banake talaka banake leader ayembaka te abetaka mbunda te abinaka te leader obélique to leader mo inconscient abetane makofi aza inconscient abetane makofi tala jour wana Def Mata bazalaki aye bova aye ko s'incliner chez biso akutenga place tozaka po biso bova streeting bova streeting yo amona bova streeting Def Kalonji streeting aye na bengani ye aye ko s'incliner na bengani ye aye suna immeuble pas héros bengani nde jalousie wana lobi na ngwa ye attaquer héros paka songa na zalaki nangaki na buko mike po na yebi ozanga makasi te dana bete dana café to simbane dana nzoto boye na lakisa yeke kiyenga oza muke opangusaka nie te obrosaka te oza sali te oza na catégorie la ba leader congolais te donc nayebi te donc mutu aleki bino na orchestre na bino ezaka bina file aza na ngola azoya lendi bina file likolo oleki bango topesi bambote bon retour na pays osola na bafan na bino mwa contact ndenge ezalaka mwa bato na bino mwa baremerciement comme ça wana po remercier na pesa mbote na Brito de la Boursie haute cour de la République na pesa mbote Brito de la Boursie faut boire la Brito de la Boursie na pesa venanga Patrick Emeka ombre jaune le roi des blousons na kata Paris yana Ikashembo chic Arkeli Alingi mokonza disquareg na Paris na pesi bambote pa sezali na pesi venanga Jino Miango bambote la sénatrice Sona Kamitatu bambote belé na pesi susu mikolo yo balobi agence ezaka kaka moko ya kosoma mituka oyo ya douane agence ezaka kaka moko VB Poi business ya mama na biso Véronique
azwana pena assurance eza te non mutu kolanga na tsaki na conteneur et tout la ke ezaki boss ezaki boy te pas de plaignant pas de plaignant pour les bimaka clean moi contact numéro de téléphone numéro ya téléphone ezaka plus 243 82 93 94 691 bana poto bokoma bobenga bomoni pakabuka kinga mini azane liberté aza kuluna yango bomona brigand aza pena brigand aza pena toti aza pena toti naughty boy ye wana mona mona ye mona ba cicatrice aye komena senga elobi abuka yenga minu na ozo ba soin lobi fona kota radio donc bana poto esala pe bien bobenga bozo ba information lisusu na ninga WhatsApp. Merci beaucoup héros livre moi dédicace mon numéro comme ça on a clôturé mission na biso poto komi pene vraiment ya aussi ça na mi démon la personne staff dans bofa bato bomminga bon Dev Kalonji Lucas Kalonji wana pena ba nuage ya palais de ba voisin on a rechuté ce qu'on a nenga mikili na keima moko pe na Chims Kabengele mwana Londres ya mère de la thé muta fandisa muta longa nzala na Congo Chims Kabengele mwana Londres sans oublier venanga Dodo Swadi mwana Londres ya mère na biso Harmonie tsunga na tsunga elilingi ya Nzambe to kiti ce qu'on a nenga bofa lisusu inspecteur Bwinto de la Boursi autour de la République na moi ça pembe linga salité te alinga mpiaka te alinga nzala te so na zongi lisusu na ndenge ya kisasa na talaka lisusu boye na bwaki misuku na moni héros Kazadi humble serviteur na zongi lisusu boye na moni masa na Benji Benzema Afrique elengi na zongi boye na moni Flore Makinisi sans oublier Moura de la presse musala na bino yango yo bana contact na ngezali plus 243 Willy Moucheni tour du monde 89 13 22 176 plus 243 ya Willy Moucheni 89 13 22 176 bana miange mi démon maître Gege Motopela na Turquie maître Vegeta maître de Dichungu na Paris maître CD Alamba na Mikili Poto sans oublier bana tout ya la team Wata tous à la soudée. Merci. Tout peut arriver. Oui, ça va arriver. Tout peut arriver. Nenge Liverpool à lobby nenge héros a outi ko expliquer bino moro bolandi bana poto bana mikili destino bilele ndeko Dev Kalonji donc big up à toi ya biso ndeko banda ba state kuna donc au chaîne na bino bana limité pour s'abonner pour mesana Rolanda donc to utako yambela bino bandeko na biso ya la team Wata héritier Watanabe quand ndenge ba yebisi bino tout peut arriver moi sananga Yannick Tunda Kevin Dikoko Randi Mbeya venanga le Kembela Giscard Bomoni Babi Beni Mokulu venanga JP Kalemba Emma Lundula derrière la cam World Production na Robo Sanate ya Palin Rodi Fula Jeti Fula Deo Motomba Hervé Mondimo de retour à Kinshasa Masananga depuis Kampala Oyaki déjà donc big up à toi Makamboza restez toujours branchés connectés moi Scarla Mayas le maître du temple je ne vous lâcherai pas.